Mbote na babakuku nyonso, mbote, mbote, mbote ebele mpe ya mingi. Mamso ozongisi nga lolendo na esengo ya kozala susu abakuku lisusu fois 2 oyo mpe babakuku abatisi bapete esengo mingi kozala moko ya babakuke nde nde nde. Mposa nayemba nzembo na biso, mais nayemba ngo ndenge nini? Bino boyebisila e. Mais toutefois, je suis très très contente aujourd'hui, encore avec beaucoup de fierté, je reviens pour dire à tous les Abakouk que Dieu est merveilleux. Oyebi ntango bitumba eyaka ebele, ntango banguna basanganaka bakomaka ebele, nde ntango makasi na bango esilaka, ka ndenge Bible elobi. Tu sais, pendant le moment de secousse, hein, pendant des guerres froides wana pene oyokaka sanglante wana, nde ntango Nzambe ayebaka kochuchoter, ayebaka kosala makambo malamu. Botala bitumba oyo eleki biso, babakuki nyonso bande obanga Nzambe ekobebisela biso mosala. Tala mosala ndenge ezwi gu. Tala ndenge mosala ezongi elenge, ezongi kitoko lisusu. Na un jour tozongeli ba 1 K na ba 100 K na biso ya ba 1 ya 24 heures. Yaya Abakouk, je t'appelle de là où tu es. Abakouk, je t'appelle de là où tu es. Film eza kitoko lokola neti etikala ozala te. D'ailleurs mpe na biso torataka film te. D'ailleurs film na biso ezalaka kaka dangereux, ezalaka kaka goût, ezalaka propre, bahistoire moko, je vous dis, à couper le souffle. Naosenga na babakouk nyonso, bisika nyonso bozali, ka ndenge lolendo ezongi nga makasi boye, 100 K na 24 heures. Abakouk, telema esika ozali na SB officiel, il faut sentir biso. Je sais que en tant que youtubeuse, chaîne nyonso soki euti kozwa problème, mpo ezonga esengaka baeffort ya biso nyonso, tofournir baeffort makasi pour que chaîne wana eyeba kozonga, pour que chaîne wana eyeba kozonga. Ce sont les mêmes Abakouk qui sont ici chez Abakouk officiel, Abakouk de SB. Biso wana kaka bandimi wana mpe toza mpe kaka kuna kaka na SB officiel. Mais qu'est-ce qui fait que totombola bendele makasi boye te? Yaya, totombola bendele, tozongisa Yesu na mitema na biso. Daya tozongisa Yesu, tozalaka na ye. Daya ku tozongisa te, Yesu azalaka daya na biso, atambolaka na biso, afanda na biso, aliaka na biso, amelaka na biso. Donc Abakouk, condition mpe vitesse eza kaka moko. Boyebi te ya nini mamisa akota na kati ya commentaire ya Abakouk de SB comme ya SB officiel. Alors prépare-toi chaque jour, osalaka effort. Soki omoni déjà bobanda kala, tobanda oloba te oh ndenge eza wana, mams vraiment botiaka film kaka lokola mbula wana série. Par exemple, napesi yo mbota en passant, ayina ngai ndenge moko nayebaka te, ngai nafinga ta ye te, mais degré ayinela ngai nayebi te, mpo ando ozela nde bafingai biso elongo wana, tokende elongo te mpe totikala kana na ye mataka lisusu mpo abona eza polo ya foti na ngai te. O ngai ngani natika luka place na finga, na finga na ngai yo te, mais nayebi te ayina nga nayebi so. Naye nabeta lisolo moko, me natika kaka bo nabeta kaka. Moko mosusu nakenda reportage moko boye, nga mpe nayebi na nga mpe tellement nayebaka mpena bato mpena te, tellement nazalaka motu moko cloisonné, enfermé. Bato moko bavandi wana, ah, nazotala nga mpe naomonaka bato moko babude baosa so ndenge nini ti ndeko moko aye koya. Ntango aye koya, oh, namoni bango ntango na filme e te so bino bokosala, bosala ya bino, biso tokosala ya biso. Nga na ocomprendre, mais qu'est-ce qui se passe? Mais qu'est-ce qui se passe? Mais qu'est-ce qui se passe, eh? Ndeko Zampolo nde bongo namona kaka ndeko moko aye koya na bi, ah, mais fille wana osala bisalela makasi boye nde nini yango wana? Nayebi mpe ye mpe te, nde ayebisanga bi te, eh, wana journaliste ya ndeko za polo te. Ah, ndeko za polo balingi ata te bilongi na biso ekota ata na video na bango. Ngai, oh, à ce point? Bongo sikoyo so tokomi na place moko eza ti eba ebeba, tokoyoka mutu te. Eh, Abakuk te bakoyoka mutu, Abakuk koyoka mutu te, toketa film na biso. Donc wana ezalaki entre parenthèse, nakenge yango kuna. Alors film oyo Au-delà du mal eza tellement na baleçon que ça me dépasse. Nga moko ntango naotala nabi te, mais c'est ce que nous vivons actuellement dans notre pays. Bato bazwi elikya nyonso batandeli bamama mbikudi, et puis bamama mbikudi yango deya bacomprendre. Nga deya kuna détecteki mwa deux moko boye, namoni bango na baréseaux sociaux awa batekela bana basi na bana mibali baparfum na bamungwa na soki babiloko nini. Natali kaka bitala makambo eleka na film na biso kuna. Ye moko. Awapesa bino mungwa, baparfum, bamai, bamélange ya kosala mpo bokóma na mbongo. Eloko à ma plus grande surprise, namoni eloko ya mbongo mpa na ye te, namoni yango te. Mais tala ndenge bato bazolenga na biloko ya bamikanda. Bon, toutefois, na moto aza na croyance na ye, eza na kondima na ye. Mais ndeko na nga, yebaka ke yo na Nzambe bokobeta bamama na bakati, bamama na bacope, otikala ata kondima te. Donc ressaisis toi. Oyebi, heure moko baproblème na biso epesaka biso impression que ndenge eza wana, Nzambe aoyoka biso susu te. Le ciel n'est pas devenu le rein sur toi. Dieu finit toujours par répondre. Surtout azotala l'heure mosusu persévérance na yo. Parti wana nde Nzambe alingaka mingi. Est ce que tu es resté à ses pieds? Est ce que owumeli na makolo ya Nzambe? Est ce que ofandi na 21 heure nde na oya bien bien na 21 heure tozala wana? Est ce que ovandi na makolo ya Nzambe? Fanda, wumela na makolo ya Nzambe, wumela mpenza, mpo mokolo akoyeba kolongola mai ya miso no, alatisi yo couronne, apesa yo lobiko moko yo moko otikala ondima te, apesa yo libala moko yo moko mpena otala, oloba: "E, oyo mpena nga mpena nde nazwi mpena bor oyo abaka ta bor oyo mpena nga nazwi." Apesi yo makambo mpena yo mona otala, ondima te. Jeep okita nango, yo moko okamwa, oloba: "E, Nzambe mpe asalaka ko." Totika kotia elikya na biso epai ya baserviteur de Dieu kaka. Elikya na biso ezala pa Nzambe, eza pa serviteur de Dieu te. Napekisi yo tondimela dadi mpe asesi yo message. Moi, je n'en disconviens pas, mais ndeko na nga, soki oyebi Nzambe bien, babajo mosusu eleka te mpa na yo, ekóma te. Mais wana eza entre parenthèse na analyse ya film, na ozongela yango plus tard. Sikoyo naa na esengo ya ebeba, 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 tokoyoka mutu te. Oui, Abakuk, félicitation, félicitation mpenza, Abakuk, félicitation, parce que na comprendre lelo ke Abakuk alamuki na niveau ya kocomprendre que plus de distraction bête, plus de distraction bête. Somo na mpasi ezalaki nde wana. Je vous dis, on était dans des états bizarres. Babiso misusu tolekisi ba 2 jours sans kolia, souci na motema, makambo nini, qu'est-ce qui se passe tout autour de nous? Yawe, kota makambo na baprière, tokomi kosambela. Oke mpela boosambela, oko kosambela te, parce que osenti ke ndako na bino ezopela moto. Je dis: "Seigneur, garde seulement le cœur des Abakouk, batikala focus na makambo eza important, makambo eza essentiel." Heure moko, eh, ne venez pas nous condamner, s'il vous plaît. Babiso heure moko ezalaka likambo oyo oyeka nde eleki makasi, okomi koagir sous la colère, okomi koagir sous la pression, sur ce que tu vois là. Ozolinga osauve ata Nzambe, qu'est ce que je dois? Je peux pas rester comme ça pendant que naomona ndako ezika, nasauve yango ndenge nini? Omeki mpe kosauve, be incompréhension susu ekoti, omituni: "Seigneur, qu'est ce qu'il faut que je fasse? Il faut que je reste calme, que je ne dise mot, que je fasse quoi exactement? Seigneur, je comprends pas, je comprends pas, c'est quoi? Comment faire?" Oyebi, kotikala sans rien faire devant une situation, tu sens que ça vous accable tous, tu sens qu'il y a un problème, ezalaka pasi. Biso soki tozalaka bato, tozalaka bagenre ya bato tolingaka solution ezwama. S'il y a un problème, que solution ezwama. Nzambe, solution ezwama nini kaka, papa? Mais au fond de mon cœur, j'ai dit: "Seigneur, donne-moi le calme, que je me ressaisisse." Mpo namoni eti ambuyi oyo ekoti nga na motu, mpo boyebi ke Satan, ntango asuflaka, ayaka wana mpona abebisa, ata apanza adivi. Donc keba, keba na nzela. Alors dans mon cœur, je me disais: "Seigneur, donne, garde-moi encore une fois, natika kotepatepa misu na nge etalitali, nazobanga." Mais à la fin, je me suis dit, je me suis ressaisi. Merci na bamama nyonso ya Nela de mon cœur, ma yaya chérie, merci pour tes conseils, tes énormes conseils. Bamama na ngai oyo babengi bamama oyo ya calme, oyo ya pio, oyo ya sûr sûr. Ah, faut bozalaka omoni, hein? Quand tu as Dieu, Dieu élève même des gens. Dieu voit ta quoi, comment on dit, ah, ton souci ou encore tes inquiétudes, voilà. Azwi sikoyo, atelemisi bamantu moko baoloba no makambo ya Nela bandi, azwi nga pendant 4 heures du temps, asilisi. Nalamuki na ntongo wana, tosilisi ne 22, 21, 22 heures. Nalamuki na ntongo, nalamuki na ntongo, mama mosusu azwi nga: "MK, tu es comme ça, tala, tala, Nzambe alobi yo olingaka Nzambe, yo omona Nzambe." Babiloko wana nde moto esimbaka biso na mitema. Merci à tous ceux qui sont là pour moi. Vraiment, nayebi te nini nayebisa bino, mpo so bozalaki te, disjoncteur nazalaki nango na elingi ebemanga na buzoba. Degré nazalaki na disjoncteur bonge, nakende na ndenge ya bien te, parce que au fond de mon cœur, je me disais: eh, Nzambe, mwana mwasi ya bato amoni mpasi boye, mosala ne ezokufa kaka boye, tozotala, et puis c'est nous qui venons mettre du désordre dans son travail. Ye asala mosala ne banda plus de 25 ans, azwa na ye problème te ya boye, aswana na ye na mutu te ya domaine na ye. Nini ezoleka na Nzambe? Qu'est-ce qui se passe dans le spirituel? Comment est-ce que Nzambe, qu'est-ce qui se passe dans le spirituel? Nini ezolinga emema? Or que Babakuku, Nzambe afuli Satana, afula koto, Nzambe afula mopepe, ezoyeba kobomba Babakuku. Baku babi jamais ekokoma te, jamais ekoma. Mais na ndenge nini? Na ndenge nini? Moko ayo ekomela nga yo, bato wana TikTok opesaka confiance, papa, mama, baa bato. Je mets mon oreille pour écouter tout le monde. Naokaka bato nyonso, nayoki nano, nayoki soki eza ndenge nini, et voilà, ndenge wana nde etambolaka. Nakoyoka bango mpo baya bato ka ndenge nga mpe bapesanga chance ya koyoka, nga mpe na koyoka bato tu. O Will Simba, o Zoom the Star, o bango nyonso nakoyoka bango, nakoyoka. Nga mpe bapesanga chance ya koyoka moto ayebaka mpe ngai mpe te. Donc ngai nazalaka na nga mwana mayele, abangaka na ye te. Baninga mosusu babakisama na école, nabangaka yango te. Donc c'est normal. Alors si nous faisons un bon travail et que ça permet à ce que SB avance, il faut avancer, parce qu'il nous arrive tous des moments où tu es fatigué, tu sais pas faire, tu sais pas travailler, parce qu'on a aussi des corvées de la vie, de charges et tout ça là, babiloko ya kosilisa. Alors si une autre personne se lève pour faire un bon travail, Lily par exemple, où est le mal? Moi, pour moi, ça me dérange en rien. Ça me dérange en rien du tout. En rien, alors en rien du tout. Donc, c'est un peu ça. Et que, basali musala pe, et que faut koyoka bango, koyoka bango ngaka na minene te. Oh, nga na banda avant yo, kobanda avant nge elobi elo te. Nayebi te soki nani aya kosala, aya kopambola nga lobi. Donc obanda avant, obanda retard, ozala moki, ozala monene, ozala nini, moi je prends tout sur moi, avec moi. Soki moto aya nayebi, ayebi ne korespecte bato, on avance, on sera normal et bien. Le respect kaka ndenge nasengaka, le respect mutuel nde nasengaka, na pas de tout song kisongisongi, nakoluka kodétruire bato na bakuba yango nde nakoka kosupporte te. Mais le reste, si tu as ça, tu as bonzambe na oyo eza nango na place, oyebi korespecte bato, oya moto bakuba te, ah yaya, on va avancer de pour anti 12 avancer. Et je suis très contente de voir que le travail avance. Biso nakomaki na kobanga na bi, Nzambe na ngai, Nzambe, banguna bakoya koseka biso. Nzambe na ngai, kotika te, Seigneur, bamela champagne, basepela na sujet na biso, baya kobina te, baya koloba ke namoni mpenza Babakuku baye mpena mobondo vedi, Babakuku baye mobimba. Tala gu tande etie kitoko, tande etie kitoko. Banguna bakwei ndenge Satana akweyaki, bakwei lisusu. Tala ye na posa ya meme na motema ya nkoi, akwei lisusu. Ekulusa nanga elaki amati ye moko, akwei lisusu. Te, yango wana kaka nzembo moko ti na nzela etonda banzube, obimisi kino suka, omérite Yesu oyo. Boyebi esengo na oyoka te, omérite lelo oyo na nzela etonda banzube, obimisi nga ntina suka, olongisi ntina suka. Ah, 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 eza ya Yesu. Ah, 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 eza ya Yesu. Omérite Yesu yo, omérite Nzambe oyo, banzela etonda banzube, olongisi nga ntina suka. Omérite Yesu oyo, omérite Shilo oyo banene, moto oyo olongoli na pasi, amemeli yo libonza na ye. Omérite Yesu oyo, omérite Yesu oyo, banzela etondi banzube, olongisi nga ntina suka. Omérite Yesu oyo. Omérite shiloyo, moto oyo olongoli na pasi, amemeli yo libonza na ye. Omérite. Yes, lelo 5K na live ya lelo na les Abakouk de SB, 5K de spectateurs en live. Donc ozoka interaction eke ezongi, veut dire interaction emati, ekiti. Soki okomi message, ozo retrouver message no te, matali akuna. Ntango obeka okoma bonjour, eke likolo. Ngai nakomi bonjour, elimwe ngai. Hey! Oh, bana oyo balee nini? Nzambe motika na ganga na esengo, parce que pasi oyo tokutaki koyoka, oyebi Nzambe ayebi kopenser baplaies ya moto, eh? Nzambe ayebi kopenser baplaies na biso. Degré babaku bazalaki na psychose moko, mais Nzambe sikoyo azosala yango na ndenge ya kitoko mpe ya so ya bwania ya malamu. 5K ekeye, ezongi, commentaire emati, ekiti. Nazwa biso, nakoti, natie bonjour, ekenda. Oh, mais non, mais c'est pas possible, mais qu'est-ce qui se passe ici? Non, mais est-ce que biso nyonso banda ozela yango nzela moko? Non, Mamsa ayoka biso. Tobandaki kosenga te film ekotaka lokola mbula na poisa brr, ekoti mpo ere wana mosusu azosala boye, mosusu azosala boye, mosusu bakóma lelo kotya déjà baprévenir biso, annonce que film ekota dans 2 heures. Neti na SB kuna, film ekota kala mingi te. Yaya, toala mobondo, toala mobondo, parce que Mams ye moko na pointe. Yaya, commentaire na Mams, interaction na Mams, katata kada kudu kata kudu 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 kaka bongo. Et ça m'a fait tellement du bien de voir ce 5K. Je me suis dit, waouh! Abakuka comprendre mpenza code 16, acomprendre mpenza focus, focus cop na biso nde focus. Totala baessentiel, ba n'importe quoi, on n'en a pas le temps. Vraiment, tosala yango kaka bongo, tokende nango lolenge wana. Tout ce qui ne va pas avec nous, on s'en fout du reste, que ça soit fait par moi ou par quelqu'un d'autre, on s'en fout de ça. Totombola nde mpena mosala ya Mams mpena lolenge oyo esengeli, ya bien nango, ya propre nango, mosala wana ekende liboso. Non, on a été longtemps mis dans des distractions bêtes. Et quand je vois les 5 ans, badistraction na moto yande koempêcher mpena ko ba 5 K boye esalamaka de temps à autre, hein? Mais Dieu est tellement bon que Dieu a réveillé les choses et voilà comment ça se fait. Donc pour ceux nazoya mpe na commentaire ya côté ya SB officiel, nayo koexpliquer bino biloko ya kati ezokɔta kala mingi te. Nakotya mpe video yango, mais naolinga natala nanu heure nini ya film mpo nayeba koplacer yango mpena ndenge esengeli. Bandeko ba bolingo, bandeko ba bolingo, mwana mwasi azomérite te ke fonds social esala quelque chose na vie na ye oyo azoemployer bato lokola lipa na kwanga, hein? Oyo azopesa bato possibilité ya kosala baprojet, na koréaliser baprojet na bango, na barêve na bango. Moto afandi boye, nayesa bino ko Kinshasa epela moto, mpiake awa pasi eya na Kinshasa oyo. Mwasi moko atelemi, azotya bato na misala, bazozwa mbongo ata 200 wana. Yaya, yaya, bamisusu baokende na leta, bazwaka mwa mobimba $200 mois, tout le mois na transport mpe afutaka ye moko. Bino boolobaka, oh, sila atieli. Mama, mama, bato ya baloko basila boye, faut fonds social etya mbongo. Grâce Kutino, mama, nabeleli yo, tala bato ya kosoutenir bango yeyo. 5 K de spectateurs, Bato ya kosoutenir, osalela mpena baconsultation ya solo bango yeyo, parce que bazotya bato mosusu bayesesa o oh, ndenge eza wana, boke soutenir boye, boke. Mama, bake soutenir nini oyo ezoproduire eloko te? Botalela nga nombre ya bato oyo bakomaki presque na l'oubli, oyo Mams alamusi bango, azongisi bango na scène ya film. Botala bango na esengo, bato basepeli, bayebi bato mosusu babunga bango kala, bazo retrouver bango, Bokoloba te, boyebisa nga soki na épisode moko, na film moko otourné, par exemple na 4 films na mois moko oyo na $800, tu es mieux payé que beaucoup de cadres ya l'État, beaucoup de cadres baentreprise mosusu. Bolandaka te nde bomonaka bato balati yo Airtel, Vodacom. Yaya, ekufa kala nde ezalaka bien, salaire ya kitoko. Lelo ekufa, lelo ekufa. Nayebisa yo, soki moto ase retrouve na 4 films na mois, ana $800, yaya, n'est-ce pas kaza ndenge moko na cadre moko asalaka quelque part? N'est-ce pas kokoki komisombela? Soki asali na 5 film, akoki komisombela ye moko. Mituka na ye soki asali 5 mois, 6 mois, Akomifutela ndako kitoko, propre, akomilatisa bien, akobokola mwasi, akoki mpe kotya mbongo de côté, asali mpe susu mwa activité moko bo en dehors ya cope na ye ya nini oyo. Yaya te, bolonga motema mabe. Sincèrement, ça choque de voir comment les Congolais réfléchissent. Soki Congolais amoni ndeko na ye azomata, Congolais faut lukaka, bando luka bafai na ye mpo afingaka ye. Mais bakote ya bien eza ebele nango. Bozelanga lobi na oya da imprimer nga bafoto na ngai. Bozala plateau, naosala, naozikisa plateau lokwa na tika kozikisa te, ezonga, naozikisa su plateau mpo na oya. Noya pena mobimba. Que Dieu nous aide, hein, à reconnaître la valeur des autres. Que Dieu nous aide à reconnaître la valeur de ceux qui nous entourent, de ceux qui font du bon travail, du bon boulot. Yaya, soki kutu l'État ekofuta bato te, l'État, vous vous en prenez à Sila qui, par tournage ya film, awapesa moto jusqu'à 200. Soki l'État, baenseignant bazwaka combien? Baenseignant oyebi mpasi nini baenseignant bazalaka nango? Bazwaka combien, Bafonctionnaire ya l'État bazwaka combien? Est ce que deja bakomi na ba 500 $? So bakomi nango, peut-être bakomi nango sikoyo, mais soki déjà bazwa 500 $ na mois et que mutu oyo azotravaille na SB, asali 3 films, azwi 600, aleki fonctionnaire, aleki cadre fonctionnaire, aleki babengaka banani, babengaka bango comment on les appelle encore, bachef de bureau, aleki bango na mbongo na makasi. Elikolo nango susu bato bazokabela ye susu, baya mpe na possibilité ya kokabela, mpo SB miroir likolo nango aosala notoriété, likolo nango azomicréer banani, bato baolinga ye, bato bazoapprécier, aoyebana. Bayaya, bandeko balingami, kindoki ekomi ya niveau nini ko, Botala fièvre ya kindoki na bino, peut-être ekomi 43 mpo na thermomètre epanzani. C'est pas normal, c'est pas du tout normal à un certain moment, hein? Sila aza parmi bato oyo faut batiela maboko, batia mbongo, batiela maboko, basala mosala. Bocréer bango basite, bopesi bango ofele, bakende kosalaka mosala, parce que bazo employer bato. Botya bango na bacondition, bokomona ndenge nini bato bandobima kuna na ba 50 $ par film e nani, 500 $ par film. Ozomonaka aza parmi bato oyo aye kobouger même cachet ya baartiste. Baartiste kala babandi ozwa combien? Toyamba mwana ya Gabi awa, alobaka yango te, ba 20 $ nde ya bandi ozwa, ba 20 $, 50 $ na mawa, 100 $, soki c'est du top de top. Sila ye korévolutionner yango, arévolutionner yango makasi. Otala tala bato oyo ntango baojouer, soki ajoue mwa un mois, 2 mois na kati ya SB, yo moko sentir que ata aspect ya moto, sentir que ça change, ça a changé, osentir que moto abongwani, moto abongwani. Mais bato mosusu baza babanda kotourner bakote mosusu, banda bazwaka 50 $, échange te 50 $. Osali 27 film, bapesi yo 100 $ ya pamba. Que Dieu nous aide, que Dieu nous aide encore une fois. Motema mabe yango nayebi ke ezalaka nango na mokili, mais na ndenge bokomi okomela badépart unique ya motema mabe oyo bokomi nango, non, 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 c'est plus normal. Sikoyo ngai eloko elekela ngai ke bino bojuger bongo, vous n'avez rien fait pour cette société. Est ce que soki lelo olali ebembe, kanisa osaleli société nini, opesi société nini, ooffrir bango nini? Oa nini na butiki? Butiki kutu eza biso moto oya kosomba bilamba, tokotela nde mbongo. Oza ni au moins okozala na moto atekaka na boutique na yo, ofutaka ye, eza quand même olongoli ata mutu moko na chômage, mutu moko. Mobeta tolo, ofinga moto oyo akofuta bato 10 na mwa mobimba, akofuta bato ata 70 mpona différents films. Ah, il faut avoir la tête sur ses épaules, hein? Il faut avoir la tête suffisamment sur ses épaules pour faire ça et le faire bien. Soki te, mais banzadi oyo bando obeta, okoka te. Mokoso kobela motu, obimi libanda sans bilamba na mboka ya Kinshasa oyo. Osala ata centre de formation moko te oyo ata bajeune tokoloba ke yo oyebi kolongolisa bajeune na délinquance, baya koyaka ata koya kose formaka comme ça, bakóma bato. Tomona te, tomona te, parce que c'est aussi possible de le faire, hein. Bacentre bacoupe couture ya babiloko ya ba auto école et tout ça, tu pouvais aussi le faire. Ouais, mama Kongo, napesi mpe neti mwa idée. Esengaka nango mpe mbongo ebele ebele te. Kofongola yango na guichet unique kuna, okeye, ozwi badocument, ozwi banini, ebimi nyonso, esili, osali na centre na yo moko comme ça, po société mpe ezala na nini na yo, ezala na ntina na yo, ozala na ntina na kati ya société. Comme ça ozolongola mpe bajeune na kati ya délinquance, na kati ya oisivité, na kati ya fainéantise, na kati ya manque à rien faire. Bakoma bakuluni te. Soki olongola bango mpe na kati ya société, obike na oforme bino ofele na auto école, bajeune ebele bakolongola kuluna. Ce sont des idées. Mamsa azwi kote ya basi. Ngai nazobanda kala mingi te, bokomona ngai makambo na kosala yaya mpo ozonga bato ko. Vraiment, les Abakouk, chapeau à vous, chapeau à vous, encore chapeau à vous, mpo focus mpenza nde bosaleli mutu tu aoke etala film ni normal. Nazoyela bino sikoyo après oyo, boyeba ke film ekota kala mingi te na SB, SB officiel. Alors boyeba ke Mamsa aza na biso elongo mikolo na bacommentaire. Donc ozanga te, zala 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 zala, totumba kuna lokola YouTube mpe nalobaki basanction nyonso napesaki, analongola basanction nyonso apesaki na SB, elongwa. Topumbwisa yango kaka lelo, tobukabuka basanction nyonso oyo epesamaki na SB, elongwa, ekende bisika bikauka. On est capable de le faire. Moi, je sais qu'on est capable de le faire, parce que soki tosopani mobondo na SB officiel, une semaine, un mois, nazoyebisa bino, la sera la meilleure chaîne la plus suivie na makambo ya cinéma. Ekozongela top nango, ezongi top de top nango. Okomona YouTube abuki mapeka, akwesi basanction. Oh, mais po YouTube afonctionnaka bongo, eza machine. Oh, mais oyo boye eza na basanction boye, mais tala nde baolanda yango, oyoka basanction nyonso na mai, chaîne bango ezongi pepele sans problème. Elobi nango ata selma oyo napesi mbote yango, chaîne yango bakangelaka melaka yango makasi boye mpo na nini? Balandelaka SB yango officiel, elingi bamaka esalaka bato nini? Ancienneté nango, vitesse nango, macontenu eza na kati yango, moto esalaka ebundisama na niveau wana. Yango nde moto mpenza esalaka ebundisama na niveau wana. Natiki bino mpona lelo, mais seulement tozala kaka mobondo mpe kaka boye kala mingi te awa na SB officiel.